na mama bozali oyo bino mama mondial international mokili mobimba makulu to na bango na bafere wa banet oyo kaka kosola communauté bino moko boyebi mfini kwa bamama oyo ayaka kaka koplaide cause moko ezali noble kolongola banti valeur oyo ezalaki na biso na société ngai na yo po communauté esala nini ekende liboso ye wana kaka oyo alobaka manto ya bapapa oyo ayebisaka bino bosimba bokebi bozala kaka scotché branché cimenté na la joie de vivre TV makambo ezali so na bamakambo ezali awa makambo ezala ya kafu je vous jure yango na profita pena saluer ba homme femme civilisé à maman j'ai bébé parce que ah mon senzazate to baki ba kolekate à bonzambe et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là il y a Dieu dedans inspiration divine ah ça bande konanga lisola lelo choqué ngai eza pasi pe mawa en tout cas evandeli na biso eza mabe makasi to ebaka ko vanda bien surtout na ba couple surtout na place to vandi na baninga surtout place to vandi pe na bandeko na ba camarade to yebaka kopesa na ba importance donc surtout na ba foyer soki mobali mwasi alingi yo zwa ye na importance soki pe mwasi mobali alingi yo zwa pe mobali na una importance ozomona respect ezalaka eloko moko malamu na kati ya relation que ça soit relation ya amicale que ça soit relation ya mwasi na mobali voilà liso na biso eza lelo ndeko mwasi ayeli ngai na kombo ya mifi aye koyebisa nga alobi mama Jika nazali awa naza na relation moko bobengaka toxique relation moko oyo ezopesa ngai motu pasi me na kati ya relation wana ngai na boti bana na kati nga nalobi sembola toyoka alobi naza na bana mibale moko ya mwasi moko ya mobali vidaka ezali boye ngai nayaka awa na poto ndeka mwasi oso yaka koluka na ndenge nanga nayaki koluka nayaki do poto mutatindanga te so tobi mutatinda ote seke ndeko mwasi abundaki ayaki banzela aboko préciser banzela na ye ayaki banzela na ye ti akomi na poto abiko koma nanga na poto nazwaki chance kobwaka kaka nabwakaki ngunda nga naza bato oyo nazwaki déjà positif na kati ya centre baye kodukela nga pe ndako mwa studio na nga na bimi na kompe kolia mwa social na nga moke na ye kokutana bon mobali bonga naza moto naza mwa nzoto minene donc lokwa siko naza nzoto minene bon naboti nanu te mais tellement omoni na bakini nezaka so ozolia na yo nzoto minene vraiment siko libumu na ngai esala mwa mokie kokwe ya mokie kaka me naza na mwa poids nasalaka na nga pe ba régime makambo ebele nde tata na ye poto ba sport na nga mais nzoto na nga pene nazalaki na mwa masse nabotaki na mte ndenge ezalaki abongo poto nde ezala kobimi na oyo esimbi te obimi na oyo esimbi te ngai bi anga mpe nazoluka mobali moko ya bien nazalaki na sere na nga moko boye sere yango tosolaka bien sere Angèle en tout cas tozalaki na ye très bien sere Angèle comme ça esinga bi mi fille nde tozali boye nazali na omoni mobali ne nabengaki tonton abimoni tonton na bino aza na leki ya camarade na ye moko boye en tout cas azoluka mwasi akobala esalaka nango eloko te ngabi mifi abi ya Angèle nde kolingaka mobali boye alingi nga te alobi azoluka mwasi ye moko ayebisaki nga alobisaka Angèle lukela nga bamomi ya poto motu pasi lokwa mpe yo mpo oyebisaka nga ke bamibali yango ya poto bando ya motu pasi olingi nokosambwa te boye na boye so change 3 mibali age mpe ezokola ozokoma deja na masse tala osali basport na yo donc yo oza deja na bataille oyo abasi oyo ezaka ta mosusu libumu ekoya kokwea yo boye kaka ta mosusu oboti nanu te nga pe moko mosusu abi bo sava tokende kaka tobeta tour ndenge ezalaka kaka boye epai na bango topesa bango ata mbote omona mpe garçon wana soki mpe yaya wana signalaki ye mobali yango ye omefiaka tokende tokomi mpe kuna toya kokoma kuna na ye komona garçon yango namoni chéri namoni mpe chéri yango mpe ane bien ane sava tokovanda lokwa nga aza mwasi ya mbinga mwasi ya masi ye mpe azalaki na mwa nzoto mikie me mwa molai nabi mwa semulu mwa nini ntango tovanda evandeli kaso ya malonga papa kuma
obika papa so azui poitrine ndenge ya kitoko papa okoma mwa poitrine mwa fungwami mwa bakarire bandi kobima mwa libumu mwa mokie papa atondi kwa oyo babengaka papa responsable babita mama basoto tia libumu mwa libumu mwa mokie ntango ebimaka papa omwa misuni ya kingo evandi bino boyebi kaka ti wana sa alie mwa misaka alie mwa bantunda mai donc bazotumbela ye na bwa biloko ya bien papa azofungwama azoya teinture ka na biloko ya kolia akalikile bongo abiti ezango problème te ata za nzoto mike boye tokovanda na biso makambo ekoleka bien bandekolanga boyoka lisolo eye kokoma ke papa chéri yo banoluka mwasi so mpe ndeni basololaki abinga mpe na kobeta ngo nanu kara chéri moko aya vers ngai chéri mpe ekoya vers ye ndenge ezalaka kaka boye batikeli bango na otayaka na otosolola batikeli te basali connaissance bapesani banumero ekomi papa chéri akomobenga ça va boni boyebe oza ndeko ya angele oui naza nièce na ye par alliance boye na boye ya quartier boye bandi kosolola ndenge mpe bolingo na bango na chéri eyaki kosimba mifi na chéri eye kosimba bolingo na bango bandi mpe koevolue papa chéri azwi apesi ndenge ezalaka kaka kokoko aye kobeta kokoko funga mulango akangi lopango kokangaka lopango nde ka système ekomela nango mwa 300 € ka na kati ya nini kutu bamosusu basukisa 150 mwa 300 € na kati donc mibale ebele so apesi 300 € omona kaka esili esuki ka wana mwa 300 € kaka bato bavandi bameli mwa masanga ekoma nango ka bongo na enveloppe soka batiki bongo ekomi kaka baninga ngasi na bali azwi ka bagi moko to ya or asombi ata ya 300 € to ya 400 € abambuli oka na mosapi esili bagi ya na fiançailles ekangama libela donc il faut bota obala donc nzambe asala grâce mpo ya kopesa dot bakomaka nzela mokuse mbala moko aye kopesa après donc te boye na boye lokwa toza na poto toluka donc tovanda na mwa ndako moko ya bien akoma mwa stable nazwi bakomingi ya basi soki oboti tokozala na biso bien boye na boye mefi mpe abi toza na biso nazwi libala na ngai naza te na ba 32 ans donc leta nabotaka baninga mosuku tokola na bango babota na ba 22 ans babota ba 18 ans nazwi ya ngai nazwi yanga libala na 32 ans donc nazwi na mwa ba 15h30 tosi tokomi après midi leta nabotaka toya kokoma 18h molili eya kokota pamba lokola sapesi funga mulangu nasala nini nabana nanga kobota mama na ngai mifi ekobota mwana liboso ya mobali papa libala ndenge ezalaka kaka mobali akina mokandani ya inane mifi mpe mokanda ya inane mobali aye kozwa mokanda liboso mpo mobali azalaki na nini liboso mobali baye kopesa ye 10 ans papa mifi mpe ntango aye kobota aye kozwa 10 ans baye kovanda wana papa mifi aye kozwa susu zemi ya mibale bandi kobane zemi ya mibale na kini kuna babandi kolobake basi bazwaki mbongo afunga mulango ekomi makambo ya kobala ifo toluka nini osilisela bango doti na bango mpo balobiki nga mwana bango batangisa nga mwa classe nazwaki mwa diplôme na ngai na yakabu na kota bandeko boyoka abandi koyesa mobali abi koforce nga te koforce ngai te nayebi nalobi na kobala famille na babi te batindeli po osengai bango lettre ti ntango yo akokanga lopango bango mpe fale basala lelo lettre babi banda batindela yo dot bayoki lisusu na boti mwana mibale ata yo moko chéri tolobaki tozwa ndako tozwi ndako toza stable nga siko nde naza boye nazosala mosala naza na contrat na nga CDI yo ozosalaka na baintérim papa lokola mpo ozosala baintérim problème eza te mama ntango ka bandi koloba bongo nde mobali abizela kasi nalakisa lokwa maintere mango nasalaka omona nga zela siko navanda nde siko nde na ndako osentir mobali akomi o intere mwa susu nasala eza te mikolo na okeluka mosala mobali abandi kosala kaka bo mais papa azongela intere bobwa mbongo mwa ndambo o te ekomi makambo ekomi mata zonga moko ya kokomaki mobali penda kanga biloko makelele leki balanga bime non naboteli obana mibale tovandi siko ngana bando ko changer mibale siko na kofana na libala kaka kobalanga te olingi na bota bana combien olobaki na bino mibale bayokela bino te makambo na za kaka les corbeaux et les renards apprenez que tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute
Cette leçon vaut mieux un fromage, bien sûr. Bino bozaka kandenge wana. Soki moninga yokeli yo. Olobina moninga likamoko moninga yokeli yo. Et komi kaka na suka nango faut abuser. Bon siko toboti na yo. Ngape na mwasi yo na fungwa maka. Toboti na yo. Obaki tobota. Tozwa ndako na biso na munene. Tobota. Bongo o répondre na facture. Tozwi ndako ya munene. Ya chambre moko na salon. Tokomi na mwana moko. Toyo kozwa bana mibale. Toza siko na chambre. Ndako ya 2 chambres na salon. Tokomi siko stable. Siko nga na zo vanda wa. Bini mibale bozaka boy. Na vandeli yo awa. Lobi kobenga nga copine. Olinga mwasa libana na bala na nga kutu yete. Azane copine. Mama na ngai. Mobali akangaka biloko akendaka. Baya Angel na poto baya na bango bavandisi bango bandeko bavandisi boye chéri ndenge nini boye yo aye kozonga tolo bakaka kaka balia famille mibali mususu pe bango pe baza balia famille balia kobala te bibale bele ba otambola na molimo ya seliba mama boyoka likambo mobali abandi nzembo na ndako soki akoti kaka boyo sangwa mabala commission sangwa mabala commission ieo abandi koyembela mwasi abandi koyembe osalobi eloko nini na leka boye mobali omona ata mosu abeti yango na siffle abi oyo nini yango ekoma nzembo nini yango oyo ekomi lokola jeton mwasi mosu abeti kara soki amonika mwasi aleki ata eloko obe bazaka te ata eloko adongoli yo omona sangwa mabala commission yeo osalobi oyo nini boye mama jika nazo comprendre te nazo yeba te eloko nini azo finganga te eloko te donc nzembo wana akoza avandi nie boye neto bonte bato bovanda azotala tele ti azovanda abaki eloko te otala penda filme ntango yo koleka kaka boye sangwa mabala commission nakomi komituna po ya Angel moto abetaki commission yango me ye moto atindaki ya Angel alukele mwasi donc mpo na ndimaki ye na nzela wana nga alobi ne mama mama na ngai mibala bakongolais balingaka bango te soki alingaki yo na bar ekokomaki yo peti yo nazwa yo na bar soki alingaki yo na bisi nalingaki yo na bisi kuta ozotalatala ngai bango batiaka jamais litoi ka yo moto otiaki litoi otalatala ngai okomi basourire yango mpe natunaki yo nga kutu ntango nalingaki yo namonaki yo na ville ozoyengayenga akokomona place moko te fo azwa kaka ide excusez namonaki yo na cinéma bongo yo mwana mwasi na cinéma obandaki kosala nini donc okokende ciné te mpo na ye oyo kutu tolingana na coin bapetite bacoin bino bapetite bacoin ti bapetite bacoin bandokozelani banokotente chance bango bazangaka eloko te ntango nayesaka bino bango wana bango wana boyo kaka bakoyemba bango bayemba bango ti donc bango baza bongo soki alingaki yo na kanala ya moto ekomi ndenge bazoyembela ndeko nzembo ngabi ndeko azoyembelaka nde yo abi mama jika bongo yo koyebisanga papa nakipaka te ekomi sikoyo mal à l'aise akomi kokipabilize nga sikoyo po adestabilize ngai akotisa nga complexe ke nabanda kotuna ye kutu makambo badote te mpo libala yango ezalaki ya commission nga sikoyo mpe ntango akesa serangela bi tira komi boye ndenge nini banda sikoyo koyebisa sikoyo makambo nga na kobenge nga moko makambo ke famille na bino bazobenga ngai abi yange esala kaka ndenge wana abi aokosa mibali alinga kosa sikoyo akotisa complexe mpo yo oloba so makambo abala te afanda ndoka ofele ndenge wana mokolo kozwa mwasi mosusu ake kolobake yo copine abala yo te avec tout ce qui s'ensuit bino boyebi ndenge bachantage na bango bandeko ndeko mwasi mpe alobi bon likambo eza te tika nasala ndenge nini sone alarme abi tika nasala ndenge nini abi likambo eza te tika nasala ndenge nini ya Angel obenga ya Angel abandi kobenga allo chéri nde nini en tout cas penda chéri leki na ngai na yo
kala omona na soutenir te chéri nangala bakana sola kina mama na ba parents Angèle et ba parents ya mwasi na yo mi fille na sola kina bango bien o sola na bango bien bazolo bakaka ke makambo wana kaka ndenge ya dot ba pesa yo liste pesa o soki ba 4 ans o so ba 5 ans bozo bota bana bango na boboti ah Angèle basa o bana bango kaka boy ba comportement pe ya tina tabi ah chéri boboti bana mibale penda na mifi atosaka yo bozalaka na bino bien kaka lelo eloko ni ezokanga mwana mama bondela nzambe libala nyonso yango wana ozo néglige ozokanisa kozwa spécial wapi yo ozokanisa kozwa mwasi mosusu spécial wapi batala bayano ya mikolo babeta mitu likolo ya konéglige basi na bango liboso lelo bakoma koregrete chéri mwasi movandi na ye ozwi mona batabota te aya na poto na ye ndenge na ye moko lelo botisi ye me kolekisa ntango te soki omoni mwaye te tika na yo kasi ye soki omoni kata bizaleli mabe kasi yo yebisa biso soki okopesa dote te tokopesa te oya Angèle na koexplike o r moko ayemba mwa bandi koyebisa ye oyo mifi yo ndeni obenga sœur Angèle abinga na benge te bapara na nga nde babengi asolaka na bango oyebi bien obikasa sœur na nga quartier nini yango bozotondisaka mpe na libala yango wana siko akrache vérité akomi na suka mabala bakomission mabala abi ambo nga naza mwasi ya komission ebo tolingana ndeni bo nafingi yo nalobi ndeke tolingana na komission abi me bakisaka akelo kwa tolingana na komission ezalaki contre ta volonté yo tinda sœur Angèle te alukelo mwasi ngai nana tinda ete abi yo ngana benga obenga sœur Angèle pona nini okobenge pona nini donc yo siko oza siko mobali mwasi nde aza boye otulaki obanda kolukaka mobali wana me yo makambo komolisanga na komi na bana mibale ndeko mwasi akomaki troublé bakomi enemi na kati ya ndako abi Angèle tala chéri makambo asaleli asanzeli ngabi nandimaki te mwana mobali oyo moto azolelela ngai azalaki mikuwa na mekoso tala nzoto mike lokola singaka ya gitare lelo soki gitare lelo akomi mwa nzoto bozolambela ye alobi nga na okota su makambo na bino te oza mwana mwasi okomi na bana mibale soki omoni libala mal à l'aise ya komanke yo barespect boye soki omoni ke mwa esusu te mama nga na ebeloko na koloba te abi mama ejika na souffra na makambo kofinga nga quartier mo bato ozalaki bayebi nga mama bana mibale bayebi nga tolingaka na commission alingaka nga te bango balingaka ka bato te ye moto abandi kobenga nga mon chou mon bonheur mon œil lelo a changé ekoma osangwa mabala commission ngai commission n'est-ce pas que ye mpe moto amonaki nga ye moto aya pembeni na nga kodrage nga na fungola monoko na nga nalobaki nazoya kodrage ye abita nde bamibali batiaka bato piège mama ejika na mwaki nakomi na humiliation namonaki nzoto na nga eza bien te après tout naye kotala oui alakisi nga mpe nazaka mwasi ya libala te mama ejika nakomi kobongisa nzoto na nga nakomi osala basport nakomi osala mwa barégime na nga tolobandaka te na kati ya ndako tosala 6 mois mpo mona mobali lokola mwasi 6 mois ya ennemi moto abengaka moninga te moto alobisa moninga te so nakoti epa koti alambi azongela mosala na intérim aye kosala makambo moko ke alobi akofuta ndako te mpo ye azoluka ndako na abima mama etika nakanga motema namonaka aoluka ndako abima 2 mois garanti te naswi nao ndako te naobima 3 mois ya garanti naye kobenga mokomisu mbila discussion na ye tellement afingaki mwasi ya commission nalinga yo te mwasi ozalaki na bamapuya na yo afinganga mpenza makambo moko babétise limbisaka mama ejika naye mpe kobenga na ye mbila mpe atie libanda nalongoli na adresse na ye na radia ye mpenza nakomaki mpenza motema moko ya kosakana te na changea bambeto na biso na vanda nasala 6 mois apanzanga sango papa na yoka ye azwi fille moko boye akomopesa nazwa jeune fille mwasi onga moko natie litoi azotia ye na kati ya Facebook
Mama Jika na mona makamo. Moi si ongamoko na tieli toyi. O so mona muta o présenter moi si bongo. Oyo ngamo na tieli toyi. Oyo commission te. Natika bango 6 mois, 7 mois, une année. Na ye kozwa. Mobali nanga osiko toza na ye. Otobotine mwana moko. Nde daza boye. Touti kutuko bala na mobali nanga dote. Kaka na ba confinement otango sila. Oyo sila ki ya liboso wana. Mama Jika na moni boti sikoyo. Mobali wana tozo kende tina tribunal pona makambo ya bana. Akoya ko sonelenga lokola yebi ndako pona bana. Mobali nanga mona mwete to benga mbila tia 100 metres. Akoma kofinga ngana mwasi oyal baki ya tia lito ye moko baboyana. Akoma siko ko yenga mibale bele Mama Jika bazo tambola kana demo asiliba. Ezaka biso te to lelaka ba famille te. Akoma sikoko yenga kombo nanga na Château Rouge kombo nanga soka kote pa ya batu nyonso fo momi mwasi moko ndumba mobali wana bazana azalaka na ide yatango zakana ndako nanga abandi kokosa makambo mitoman en tout cas mibali musuta to balaka bango to yebaka te tango to kuta na to yebaka te ke bazaba mitoman na ndimi siko mibali bakashaka je na bango ekoza ta 2 ans kasha je na ye ngabi mama kaka boye alobi bon akoma kofinga akoma kochola koloba makamwa mabe ko modir na bana wana soki alinga lukanga na bana tokozanga bana wana nakoma ka kubonde na yebite soki ndoki nakoma kobondela bana ngaka na makila na Yesu na yebaka te soka lingaka bana na kino koboma bango po apesa nga pasi olingaki ngate ngai sango mabala commission Mama Jika oboya ye pe akomi ko fingo nde Mama Jika place so to comprendre te mibali yango ye moka zo finga yo azo chola yo obenga na ye pete il faut ka yo kufa na AVC mais tozo yeba te ngasko na zo tuna mokolo mosusu penza toke to kutana na ye na feti moko ezaka anniversaire abana ye ba ya ba discussion bananga la bime yo tire yo linganga te ngana mwasi ya commission ata lelo ngana sakina mobali wi na ndako na yo mais naza mwasi ya commission sangwa mabala commission naza mwasi yo linga te na vie chali to ite nazaka mwasi ya mapuya sikoyo zo landelanga nini Mama Jika wane koma sorcellerie donc moto aza rassuré au bonga te motazo rassuré que au bongate motazo telemela yo motalinga la sûr anga s'assurer que yo bongate tozo yebate soki eza sorcellerie Mama Jika nazo comprendre te alata ngai alata kombo na ngai akoma lokola moto moko akoma na liboma partout azali fo kaka kombo na nga fo critiquer nga rabaisser nga on dirait moto arataka kobomanga ngana oyebiso ndeko nanga oza yo moko te bato ebele bazo vivre vie wana eza nde moto amonaka au moins que rien lelo akomi omona na bango bazaka bongo ntango yo oza na ye soki abandi déjà to bapena vérité soki abandi kaka kosalaka no bosangani akomi omona moins que rien lokolo olongola bilamba liboso na ye akomi omona moins que rien bango balandaka so nanu nanu amoni te loko akoma komona yo akoma komona moins que rien bayebi respect te bayebi amitié te sikoyo yango wana ntango yo sikoyo okozongisa makanisi obengani ye epesaka bango moto mpasi bakomaka